Diana nde mutazoluka mwana na biso. Ata yo moko wa amema mwana wana. Eh? Oh. Amema ye. Kapaka dalingo ye na lipeka nde mwana mwana muke muke kongo. Oh, no eza nde Diana makilo to mwana ke calme calme wana. Ye. Ndoki mena zo mwana mwaka kota mwana ba uti kota mwana moko apesa pesa ni bale bale apesa ye gaso Hervé Aurore Rose na Londres. Na yebi aza na Londres. Na Londres, apesa e apesa e mwana. Kito ke matali te kuta ina e, ala ki kito papa mwana mo. Apesa e gato musu ya kache. Neke batangu saka mwili mwana mwana mwana. Gabi yo zo banga te ye boko bunda kuna. E sa nge lope, aya ka, aya. Aya na ote la e. Oh, yes we. Ya mwasi na zo tia kati na bengo bie. Ma série. Eh? Bazo benge pe poga mono po geta bota malo kwa meti eh. O mundele. Ba major bisadi di baye. Amona na rapport azaka na. Tozo ke n'est pas major. O zui mona ngope mona kitoko boye o chepe na kata nayo. Est-ce que lelo? O kipe ko ke proposer mona na boza mo sta mbali. Tu fina yo. Tu fina yo. Mama na boko tanga kombo no eh. Omoni dossier na yo. Omoni dossier no. Wako luka mwana ngali bala. Oh mwana oyo memi. Kwa muta teatra li babe eh. Mama na dossier na nopesa nima kwa kala. Konyo ramate. Iga bi pia anka na pupole te. Mwana ngali sa anga nyo sa mama peksa mtu wana na nina blague te. Yebi sanga ya gabi na pupole te. Te. Iye gabi loba te. Oli nga gabi. Oli musika eh. Gati kibuzoba pona mwana eh na tikibuzoba pona mwana koti makamba mwana tikibumo bo buzoba bana bakoli yenge olinga getcha mwana oyo memi wa msalama be anya otanga kombo na yo konyoka matenga na otina website tega biluba te yo na lingo kota makamba wana te.